to peso kiswana on na sika mon passeport basi ngana c'est mon numéro côté son na la classe na futa minerval te babilobi la so demi na ordre colonne à partir 15h ngapela ndimi na bino ya non et na mona maman muto ipembe na ngate mata ila connaissance ba parfait wana habité ya za mona classe akokosoma parfait wana te na ki akosoma parfait wana te c'est ba parfait wana ta cher ba kanyi maman kanga munoko yozo kote makambo ndeni ye bajini wana ye mon kolo likamwa ndimi oya na 2000 na ordre colonne yo siko ndima te pour la nini na condition na yibate na so mbongo fo normal na so mba parfait wana so yi na sombike lobi na ngona 15 na obela liboma ba to monanda kuna biso ma sœur na lembi na sina mai na makila na bimi na zonga nda 23h la ina kisa ba quartier to ina karane moto yibango fumu karane to bomona ka toilette neto zonga so na kata karane on ngala ndeko na Inès to nisi karane to petit numéro protection to tino la toilette pour y aller la toilette après 30 ou 45 minutes résultat hier mbalamo sata sa nini apesinga mbalamo poussière mo ina kata na balo palo la sikanga mo sata na za na yo sokola mai wana tsa poussière na kata mai sokola na kata toilette ni na protéger eka kota toilette tu dois bien préparé sinon on a dola wana S wana la S bâtiment bar la 4x4 là c'est mon démoniaque son a béti encore di bossa toilette na des processus le pont na béti na prier on a robeta na processus le pont mobile et mutunya soutana na posa ko se soulager au grand besoin petit besoin avec nos sokola OK ah bon on a senti que ba kilo moi ana sokola kilo na yo se soulager kilo. Bienvenue sur La Manne Cachée TV. Merci beaucoup, chers abonnés, chers internautes. Merci à tous nos abonnés du monde entier. Merci à notre partenaire privilégié, Serge Koussane, K2 Bundes. Merci à Maman CBB. Merci à toutes les mamans du monde parce que tu as déjà dans mois de la femme boza ebele bozo landa biso toye penza liboso na bino avec force toloba ete ba témoignage mususu le kaka une apercité tolongi totalisa bana na nzambe et sikani ni toza pe sikani ni tozo kende. Sur ce, nous allons vous présenter aujourd'hui un évangéliste, un serviteur de Dieu oyazala ki na kati ya monde mususu lelo yope azui envol na monde mususu donc na monde abonzambe témoignage vraiment ezali fort na lingi ko ebisa bana nzambe belé to batono so ba kolanda biso bazala vraiment concentré na témoignage oyo ndeko na biso azopesa biso na mokona lelo l'évangéliste Arnold nous sommes déjà avec lui toko solo na naye soyez toujours scotché parce que ezali tellement moulaï mutazaki na monde ya mabe aye na monde ya nzambe eza tellement moulaï bolanda ngona bokebi nyonso nos chers abonnés abonnez-vous une fois de plus sur La Manne Cachée TV et puis partagez cette émission, commentez nos amis des États-Unis, Canada, la Mexique, la Brésil, les Vosa et Belé, Angola. Merci beaucoup pour la confiance au Bossa Langa et Tangonyoso. Je suis votre humble servante, Rachel Gikonji, la perle rare de la presse, la baleine de la presse congolaise. Un grand merci. Nabaimbo Kanyoso Bolande Bisso. Voilà, nous sommes déjà là avec les serviteurs de Dieu, tout comme ça déjà en beauté, puis à kobanda témoignage na ya mukula. Le témoignage déjà moulai. Bola na ona boke binyo soto ko kata pe to ko banda ko continuer ko la kisa ya bino yango. Ti mokolo ekosila. Papa Arnold. Mbote na yo. Mbote maman na Rachel, nzamba pambola. Amen. Bonne santé. Santé ça vraiment bien ngola nzambe. Et na PSPP mbote bisiko zali vraiment et nabi ke oza chaîne na biso La Manne Cachée. La Manne Cachée, chaîne ba chrétien, na oki déjà sango déjà, chaîne ba chrétien et nazo ça l'appelle ba chrétien nyo surtout ba na monde ati et bo s'abonner la chaîne na biso yango vraiment et puis ça meni biso et nzamba pa mbola biso boza na États-Unis comme exemple moi na nga Yolani ibobo famille ibobo les États-Unis bo s'abonner la chaîne o Mama Safi Angèle la France s'abonner la chaîne oyo et pasteur papi na Canada o s'abonner la chaîne o nzambe a pa mbola yo et nga comme on évangéliste Arnold nabi que maman Rachel déjà flashé moi moké vraiment au toyé ko lobela na kati ya chaîne na biso La Manne Cachée et ça témoignage moi très important vraiment et na ndenge na uta ki na mukili
makambo na ko sala pe le komi le mosala nzambe na serviteur de Dieu évangéliste Arnold na kamba église Jésus revient na makala na avenue Kisangani numéro 11 quartier Kabila et na visionnaire église wana et bien aimé dans le Seigneur nzamba pambula vraiment et témoignage dans les efforts ya ngana lobi témoignage na ko vraiment mukusi pour ça ba partie et to kolobela ndamu nde nzambe akomema biso nde tokosukila. Voilà, Papa Arnold, avant tout banda tolingi to sala moi prier moi il faut prier hein, avant toute chose hein, pour remettre notre émission entre les mains de Dieu et puis to banda na émission na biso. Malamu vraiment nzamba pambola biso bisiko zwa mi vraiment kanga misto bonde na nzambe kolo to pesio merci na rencontre na biso na tongwa lelo ozana biso se manifester na nguya pe na kiembo to tiki moment mission na sala boko na yo tambola na biso na kombo na Yesu Kristo. Amen. Amen. Merci beaucoup. Je dis déjà merci à l'espace qui nous a accueillis aujourd'hui, l'espace Héros Congo chez Papa Georges Moleka, Toko Sungama. En tout cas, le mot quoi que soit, nous sommes basés dans Mikili Apoto, babi espace à Makasi a bien au niveau de la formation. Tu veux louer l'espace Ezawana Georges Moleka Héros Congo na fiku na deuxième porte. Ne zappez pas, ezapé l'espace mon qui Toko Mingi. Merci beaucoup papa. Tokoki kobanda na témoignage na biso. Maintenant oki okolobake ozali déjà évangéliste mais outi na mokili ya mabe tokoki koloba bongo dans le monde des ténèbres. Avant de commencer, papa na molimo nani obandaki kaka boye ndengo ye okoti mama ba pesi mama musala évangélisation to ndengeni. Amen vraiment na sepi makasa mutuna na yo papa nanga molimo komo na ye évangéliste Josué Lokamba Kunzu. Il est visionnaire à l'église même Maranatha na mabanga na yolo et yende vraiment o azunga daleneya na ben ngelo mongote ni ko tsambela ni ko teya ni modération e barate et muto encadrer ngai wana le na tele manama fier ya ko défendre Christ lelo et à cause papa wana ndi asalinga lelo comme musala nzambe asalinga te nazaki de musala nzambe et formation na ende asalinga lelo na telema ina longa berero esala ya mikie na basala nzambe finga baninga na bango basala nzambe ba mabe pour ba pasteur et ndi esaki longa na kata ba libulu abungu lelo na telema musala nzambe temi ko sala nzambe mais comment on vous êtes trop jeune hein trop jeune olobi na biso ko za na témoignage ya makasi to yokana témoignage yango parce que jeune que tu es outi na monde mususu e na monde mususu témoignage ezali vraiment et témoignage nanga nazobeta lisolo oyo nazalaka musulman apa ko zala musulman nazali na loyengi ya ba camarade papa akolisanga mwana ki bien éduqué akopesa conseil aisanga mwana ke bala ba camarade ba zamabe babebisaka batu et kodere pas batu te pour la conseil papa nanga akopesa na bosa na conseil wana te et à chaque fois papa akopesa ba conseil otambo na azote yanga vraiment et azote yanga papa za musulman te azane kaka asambela to baka asambela ne kaka hein ba ba mission pour chrétien ta muto andimeli yesu comme konto ki sosi baptême au nom de Jésus na mission ni bango za baptême ba kombo tata pe moi na pe limosante pe ba baptiser na piscine au chrétien il a comme Christ c'est-à-dire muto si baptême akufi na yesu c'est kuna yesu c'est que ça va condition de respecter tous les chrétiens au monde. Et na uti na kata mukili vraiment papa pesa ba conseil wana et yoko coïncider na kuta ba camarade moko abetenga lisolo abna na camarade moko apesa kisa bitumba ngabe na sentiment wana na loyenge wana memami abitenga bela kina sokisa bitumba na kio sokisa bitumba na ta wana ki kukao na sokisa bitumba so na bunne muninga na kobeto dikofu boku ikao elongwe kisa bitumba e komi ngape na mosala pe nga murope au moins ce que ne makame bandaki ya mwana na mosa kisa bitumba kisa basi wana na kaya ba quartier kisa ba quartier kisa basi ya bitumba ya bale ya ba démonstration na kozo na chubi na lito inanga bo na litama na tobola ta mbeli awe bimi makile bimi nga pa na beti prière bo de pas ni pota au monde na ba démonstration ya mbeli makasi mutafanya na kitu na ko beta prière be kite peli moto na zui mbongo likasa na komisa mbongo au monde ba démonstration be na zui mbongo na bongi na toilette ba ko ba simbelinga so na ko musabo mbongo au monde ba banga mbeli ya makasi rolo bango vraiment makasi c'était belé vraiment ya rosimba mais suite à batan et to simba ndambo épisode pour na kolobela makambo et édifier yo et yo peut-être ça la ongo ki na monde wa to posa déjà na monde wana et obi parce que monde wana sungate nga ona olo balisolo ona beta ngo esunga na ngate oui na sala makambo na bango mais ta ba compliqué na ba liboma na mona ke diable alinga batuté et na komo sala ngo kende tema okosa kata monde wana na monde avoutement
et tu ne comme tu mboka yena bakisi okyo lukai kati mota ko passe bakisi okyo lukai mutu mota ba sa bakisi okyo lukai na koma na ba numéro batu yo ke belé ya bakisi nzoto na police ko bakisa bitumba ya bandenge na ndenge kokota na toilette ko sa bilo ebele ba manger ma mebele ya makasi et ko coïncide nous avons ça on a camarade na ngai wa pesa nga wana akisa bitumba ya bakatia yo siko kokota na monde islam to kokota na musulman to mo sambila na zobeta c'était pardon vraiment ba témoignage na nga mingi on a beta pour la musulman na senga ma bolimbisi na obeta makamwa na moni na finga na ngate na bobenga nga po finga ngate ko finga te eza makamwa na biki oyo po biki o lobango opo biki te mo obeta ngweza te nga na obeta makamwa na biki islam na lobango nzambe kuna zate nzamba zate soki nzamba salaka makamwa na moni na katsikuna balinga pesa mwana nzambe te ina yo kota na religion na mosambe la religion wana makamwa ezeni ya bakisi na komi ko yo kala ndanga mama nanga bakisi voilà na komi ko sambe la religion wana ko sambela ya bandi ko tangisanga ba sorat samba batanga wana ina bandi ba sorat fata ba sorat ir class na bandi ko tamba sorat wana e ba komo la kisanga na sorat so betango boye wana kapaso kitchajin ko baza ba démon na bango ba ange soit disant ba ange mais ça ba démon baza mikuse et na mo kitcha ba jini wana na mo sele ba jini wana ba musulman ko kitcha bango so wana bango na ko tandika mo etungisanga na bengi bango ba ye to solo na bango ba pesinga pe solution na sali yango pe na zui mutu aluka kisi mo ya basi na islam na kitiji na pesi asalinga ba biloko wana pesi mutu ndazu kisa basi kisa bituma na bengi jina ye to travailler na kisi wana asalinga kei omona nyoso tu wana ke ela sa kenzambe kuna azate et yom ndo na kata monde wana to poto ko okende na obenda matoi parce que ngana uti kuna na kutela ba conséquences okina ngana bela liboma nde na bibi lelo yesu abikisinga na komi le mosali na ye ina olinga te yo po kende na monde wana obela liboma to po kenda ki déjà o construire na kata monde wana obela liboma mais bima pesa vine pa na yesu peut-être on a mituna ko tourner belé o ezo déranger vie na yo ke o esenga lisungi ya prière o esenga lisungi na makambo e déranger vie na makambo e simbate numéro eza wana batila so na se wana okobenga 089 62 69 424 089 62 69 424 wana eza numéro nanga obenga na butu moi nazala mpona ko répondre yo et oza na problème nazala mpona kobondela mpona yo nzambe apesa solution et tant na koti nabiki bato bazalaka kaka bato dutu bazangaka te bazalaka kaka il faut mukieza bongo il faut bazala so bazala te mamu kileta mo ezala te bolamu il faut ezala mabebe il faut ça bata dutu faut ça bato ba ndima sani bazali mais ngana obendo matoi na obeta lisolo oyo ponga na biki yango na yete pona l'éclater pe pona klokoso ya mbongo to pendeni bato bakalifia bato kaka nde bakalifiaka mais ngana na yo kopesa témoignage oyo parce que nzamba lobi soki asalo bolamu ko bomba te témoigner bolamu wana po nzamba asalo so ya mibale yango ngape na témoigner maka mo nzamba sali na ngana bela liboma na beli liboma te na biki na mo sala nzamba siko kama mona caché yango na bomango il faut na ba vérité et ba na nzamba olanda biso ba bika ba tika vi wana peut-être dans kata monde wana to ningo kende obima na monde wana opesa vini pa na Yesu et tant na kota monde wana na wasimba ba point na zo sauter na biki na ofungwa na deuxième troisième na quatrième ba mission yoya et tant na kota kata monde wana et yo sala ke jour moko wana yo simba suka ya témoignage nga mais na kokota malem et eko sena sur ba jid na ina kamo da déranger nga qui ça passe partout ya basi et il y a ba musulman parce qu'il y a ba quartier dans la nango il y a musulman na nango te et ga basi normal mais il passe partout que na capacité nga 2 3 basi na nango te ya musulman parce qu'on a comment on a posa na on sala parce que ça qui na kiti ba dini wana ngai ne sa ba ndeko wana ndeko jesak to yimisa tato kisi jin ba iba shama shin ba jin ebele makasi et ta ba kiti to bano so na bango olena yebisa ba pesa passe partout wana bosa na sey bango partout dans le côté la classe affectation minervale te wana dans la classe wana nazali déjà ba entre na bosa vraiment makasi taka mikole belé makasi nini kasi et ça va commencer ba 2006 2007 et tant on a continué à monde wana siko ba singa ke mwana mobali promesa te to peso kisu wana olena singa mo passeport basi
ngana c'est moi ce numéro côté son na la classe na futa minerval te babi lobi la so dem na haut de colonne à partir de 15h ngapela ndimi na bino oya na et na mona maman muta ipembe na ngate mata ila connaissance ba parfait wana habité ya za mona classe akokosoma parfait wana te na akokosoma parfait wana te c'est ba parfait wana ta cher ba kanyi maman kanga munoko yo zo kote makambo ndeni ye bajini wana ye mon koloni kama ndimi oya na 2000 na haut de colonne yo siko ndima te pour la nini njoka ne parfait wana était comme $7.5 $7.5 le mi balora à 15 €. Ah na Congo ya na passe. Pose au moins bien na Brazza. C'est le Brazza raté faut qu'il l'Égypte. Parce qu'on a na passeport na ni mbonga billet voyager qui ne Brazza. Ba pesa condition na yibate na so mbonga fois normal na so me parfait wana. So ina sombite lobi na ngona 15 na bela liboma ba tu malanda kuna biso. Ma sœur na lembi na sina mai na makila. Na bimi na zonga ndao à 23h nakuta grande sœur na maman ba solo là na kata ndako bana mama tembe na bosa ka témoignage te pour toi mama tembe na Thomson ba tselinga tembe Thomson na kota mutu na koka kolia te fufu ko meninga kilo na mela super mama tembe la pamba et lobi nango na luki mbongo monani te na ko mbete ya masolo parce que makambo leki ngai Fosiko ya na biloko na 15 so yete nde ba tumanda kuna biso na bena liboma OK na luka mbongo na biso botika na yiba na ko yiba ta chaînette ata téléphone ateki na someno biloko bunga na yiba oso na yiba tumanga moto na luka mbongo afona na so mbongo wa luka mbongo moi 12h nde siko tellement na yina kisa ba quartier to yina karane moto yiba ngo fumu karane to bomo na kata toilette nde to zonga na kata karane na ngala ndeko na Inès to misi karane to beti numéro protection to tino na toilette prière avec la toilette après 30 ou 45 minutes résultat hier mbalamo sata sa nini apesinga mbalamo poussière mo na kata na balo palo la sikanga mo sata na za na yo sokola mai wana cha poussière na kata mai sokola na kata toilette ni na protéger na zui poussière na tina kata mai na côté la toilette sokoli en na sokoli mai wana il a sanga pongi de 12h à 18h 18h à 19h na la pongi tout kata na mwa moke to anticiper tango okendaka na toilette wana soki siko esali ke mutu aye kokota toilette oyo za déjà kuno zo ko invoquer batu nao osala ndenge nini soki mutu aye akakota toilette tu dois être bien préparé sinon dans la douleur wana S wana il a S bâtiment bar na 4x4 il a sinon démoniaque ah bon son a béti encore libosa toilette na su des processus le pont mo na béti na prier on a robeta na su processus le pont mobima et mutu nyo sotana pour ça ko se soulager au grand besoin petit besoin avec nos sokola OK ah bon on senti ka ba kilo mo ana sokola kilo na yo se soulager kilo tinga na système makamnanga apo ba posa bino seni e yego ko sokola o mama makamne ça monde za makambe belé makasi mukili za ko beba et qui c'est ya makasi ko tia mukili et na pesa conseil na pasteur o bakina mbangu na vie ya kisi OK ba jeune ba vie ya kisi ya pressé o na kino za kisi wana comme na mbongo na ba kisi succès na za kisi full na ba pasteur mi za kisi full ba toi tenir belé l'église ya so ki yeso ayo kende wapo kisi za bien o zo ngo a personne le boko o diable ma bombe le boko o nda bombe la kinga et pesa vie ne pas na yesu bien aimé mukilo to mona eleka mais yesu esengela ya aje mukili o pe mukili to mala moto yango mona lelo ba religieux bimé belé mabe côté belé ba sala mabe pour ceux qui yesu ayeba ki na enfer et tant est compliqué ngai ina sokola ngonde siko na butu ala na 18 na la muki ndeko wana to sala ni makambo na kiasola bango ba compliqué pe bel libuma ta ba compliqué la muki na ba 15h wana 18h wana mona ata eloko mote ela kiyo na mona lo mote ba jean pe ba yete ba yete nzoka nde bango ba etumba mipete nzoka ba yaki ba kutinga bien blender bango na ba demo ba protéger inga bitumba entre deux mondes wana monde mi ba de peli moto ka ba musulman ba quartier moto peli ba temple wa mi balé parce que ndeko ata ya sola bango ba compliqué ndeko na ye pas sola ba sali makamwa na ye pe fo bien liboma ka so ina milaka o de kolo wana ti ye fo bien liboma ta ndeko na bimina be tema solo wana ba la temple wana peli moto à cause na biso mi balé to ki man église de te m'expliquer partout to ki asi to ki man église to m'expliquer partout papa ba arrêter les kele biso
et ne kuluna pesa biso conseil to bosa téléphone maman bino bazali maman ba bino maman mbele ki la biso te et kama kama kufeli ka ngamo ko na camarade wana alors bani ko expliquer ba nzela to expliquer camarade wana kuluna ne camarade wana kuluna pesa conseil ba ke luka passer bon de bon abino nde to kimaka mama papa na nga juste le kamba kunzu nde l'exception na délivrance et le to mbasala nzambe et na mo sela nzambe avant mo sela nzambe nde ba to pesa ba message osa mo sela nzambe osa évangéliste na luté na oté ani ngana goté ba génie na mwana ngai nga mo sa te rien o ba gé ba to mo yisa ba message wala ba message mo na église osa mo sala nzambe nde pe nzamba yo sa ngolu alobelinga na ndoto et na alobelinga na ndoto pe nzamba yo bimela ngai abimelinga plus de 6 fois ngolu nzamba bimelinga nabi ki za témoignage musto obeta to simba évangéliste Arnold ndengo zolo bana bato baze belé bazolanda biso TV ezaka radio te tango zolo baboye eza bato bazo douter pe ba biya uti déjà na monde wana donc est-ce que muta uta déjà na monde wana kisi na esi la na passe est-ce que zone dimisa mapena ke kisi pena oyo zalaki na ngoya ba kacher to ya ba musulman na kati boye eza lisusu te to eza na ngoka ba je ndenge ba jeune alolo bakoma bon jamais na ota mona kombo ya nzambe et to banga vraiment nzambe na mikumisité to banga nzambe na kosa ba 26 la telema na lika na internet parce que internet comme buzo ba makasi bato ba lika basa ba 26 makasi ko kosa ko monter be misolo kuta za ne bongo te ba monter isolonga na bete la yo soki pe jour musuko za na temps oko kitape na 40 côté na koli et moi témoignage à 2-3 personnes déjà et ça que bato ba ndi magazin solo na sala bato ba frère pe ko mosa l'église quand ensemble na kama bona église et ba binga na monde wana ba obeto ni masolo ke nga la musulman na la kisa quartier na pesa ba jeli ba kisa bitumba ba obeto ni masolo wana eza makambo ya kosa te na fonda ngote bato ba binga so bata pe na mbunzu anga be omona mwa sini moya ba musulman za na mbunzu anga omona et ya noir wana bato ba se belé so bato kitisi la tete omona ba te mwana ba te ya solo obeto ni masolo solo to fonde te to ba kosa na kosa pona nini ya pona mbongo ndapesa mbongo za nzambe pona zo mbongo fona no kosa pona zo mbongo fona yiba muto apesa ki ozwa numéro ya basi tout passe wana ya basi est-ce que ayaki suko landela yo po okende opesa ye parce que nayebi ke ba pesa bo ba pesa bino ba mbongo ndapesa mbongo na sala numéro ta ndasenga nga azaki na besoin nango ya singa na sala pona pesa ki de bakisi ndasenga na besoin nango ngabi na pesa kisi ya Yesu ya pesa ba musulman nango siko ndisiko ngapi na ngila sa ba recherche na ngambo na monde na ngambo ya ba demo wana ba pesa ngapo na sala ndi compliqué nga te compliqué ba liboma na bongo ni mutima pesa fi pa Yesu ba o luka nga conseil na pesa monter nzamba sala ki ne luka Yesu via ki se tout le monde pesa kisi na sala effort ya landa bango na te ya bango Yesu pe ebele ba pesa fi pa Yesu isusu ba boya na bango misu ba ya pe bazongi na bango na bango wala etali bango moponga te yi bango na sala effort na pesa ko kisi na ngai na sala effort na lukio na ubongo na mutima soko boya yo soko ndi bananza meli kwa muri ki nga sala effort na sala ina te yo omona monde eza mabe makasi mukilize obeba ba religieux ta ebele ozo bebi sabato bato ba obeba et na dika na oloba fome bele makasi et yo s'abonner la chaîne Olaman TV et nzambe opambola et osana besoin et to soutenir ba prière osana besoin makambo esimba te numéro mon 089 62 69 424 089 62 69 424 numéro na mwana butu moso bengi et to bonde ya pona osana posa o soutenir pe église nzambe parce que to comme église là Jésus revient to comme église posa papa na posa pe mongo na ngala soutenir ba nzambe la rabia ko soutenir yango et soutenir ba nzambe soutenir ba orphelin po to sala musala nzambe lelo bato ba ba orphelin et ça bato bazo kemba bana basundolami ba olia te bosa ngolia ozana ONG to ndinga nana ngana ONG te mais na posa vraiment wana na sana posa na senga manzambe na sa nzambe ngale so pamboli ngopesa mbongo ngafuma bana wana bosa bango te ba orphelin ba veuve na bosa bango te bato bana mbongo basunga ba kipe bana wana te so na posa pe msuto soutenir bana wana numéro wana pesi oko benga to fongoli ONG so pesa na kombo na otopo tsala kombo na yo moka yo ndoyeba to sunga bana wana pe e basa pe bien tango ba baka nzamba pambola yo omona nzamba pambola pesa ebele parce que sungi bango ezate ka osunga ka église osunga ba pasteur te bo bana wana ya obongo bana wana bo mama veuve wana non osunga bango et to sunga batu nzambe pe osunga biso témoignage moko eza vraiment
ya makasi pe ya kobangisa papa Arnold nalingi tokata nanu wana parce que ya koloba mwa eza ebele bana na Nzambe balanda biso oyo pe bazodute nanu na mikolo oyo bazodute oyo pe baza na bezo bayebaki soki obomaki mutu baza wana oyo pe bazoyebaki opesaka bato combien kisi baza wana. Alors tokosuka nanu awa deuxième partie na biso ekozala olingo oloba nini na bana na Nzambe. Moi, mot de la fin pour aujourd'hui et votre numéro encore de téléphone plus parce que il y aura des gens qui vont appeler, il y aura des gens au baroluka baeba eloko nini et puis opesi pena adresse fixe ya église na yo esika nini ezali. Nzamba pa mula vraiment de la fin na ezali et Nzambe alobela nga message moko na ebisa na mokili bato babondela mabeza makasi baliwe ezala mais to ebida liwe ezala liwe ezala ka ya diable pe ezali o pe pe créer ezali et na bombi chaîne na chaîne nanga pe ya YouTube na bombi pour za chaîne mosusu yango pe sa chaîne wana te avant ba corona ya Nzamba alobela ngai apesa nga komba corona te mais singa mabe ya na molimo la de kotia mopepe mo eye bato ba kufa et mais on a sepela kata message wana avant ba corona on a sepela na moni bandeko nanga église Jésus revient Nzamba protéger bon Nzamba besinga ordonne malade ya na mokiba to ba kufa na kata église Jésus revient to bondela po nango bondela yo leka quelques semaines corona kotia mokili Nzamba alobela nga presque ba message mingi ya na mokili naza nga estrate nanga frère simple naza lo côté yo peut ça ba prophétie bon soki Nzamba lobi Nzamba na do wana na don ya prophétie ya révélation de un miracle ezali eza fondé te eza peut créer te soki ki Nzamba sengi na loba so pe sengi na loba te donc ezali mais comme loba na une comme chaîne na yo ça ba o pe ba olinga ba s'abonner kuna ba s'abonner chaîne nanga za Jésus Revient TV. Jésus Revient TV la chaîne so côté au moins là na ba témoignage au côté à 4 mona et na lobaka déjà makamwa banakala ki malade ya na mukili malgré il a le bon na moi retard mais na pe ça déjà message on a kata chaîne nanga Jésus Revient TV et côté au mona qui na pe ça déjà message wana Nzamba bisika na ibisa na mukili malade ya bato ba kufa et na moni na kata message wana chaque avenue chaque quartier bandoki basali réunion ba tie ba maladie ba tie esprit de mort ba tie esprit d'accident ba prince afin que bato ba kabung Nzamba esika na sa bato abondela et yo zola nanga mimi bato poto na beta poto bato bazali banda mbuka parce que batali banda mbuka bazala moi kilo makasa mambo sambila et conseil na pesa zala mwana pasteur na yo moi te zala pasteur wa kosunga yo ba prière et soit ozala pasteur na yo et yebisa la ndeko mino ba prière so pas la pasteur était ozali wana disponible pour na bonde pour na yo to la ba prière to soutenir yo na bakana ozobela ozala maladie ozala ba problème tungisa yo makambo simba te Nzamba azali apesa la solution et Nzamba kangola kan Nzamba fongola via ba et to sana pour na landelo eza ngombongo te so ka sa pasteur ba bon po asenga ngambongo ali ngamote Nzamba bito zo gratuit ouais bige ba pasteur asenga ngambongo Nzamba lobi apesa so gratuit to pesa pe gratuit mais c'est important parce que la rendre prière to la so que moi no sali prière bo c'est là au moni wana ta bien na quand on monte ça bo ça la beauté na nga monte quand te wana komi ko dépendre na yo momo je pasteur sali musala makase pa nanga na zota 200 to 500 to $1000 pese wana dépendre na poto sala musala makase na ko fonga mo loko to sali la mutu prière mwana aleki ndoki bana âge ya 6 mois Alexis maman aboti maman na ye Alexis leki maman ba asi maman aboti ba menzete maman na linga kufa ba pasteur ba ki abonde po na simbiti ba benyi biso to ke to bonde po na maman biki sur place sko yoka sko makamne badaki mwana na lancer défi na biso ba pasteur aboma biso na sala accident na Igota Nzambe na croisement Igota Nzambe na sala accident na ngana kufa mutu ke tutaka mpanzo ngana zalaka ubu bato panza na sita terminus nini pour baka bana bongo ya ba ndoki omona sko tato so ba to simba responsabilité mombo ya bakasi qui na raté liwo mombo pour na kamutu mombo so Nzamba peso mbongo opambola ngati opambola poto sala musala makasi pour na bino bozala sauver ozomona et église comme lango Jésus revient to sambela chaque mardi jeudi 17h à 19h na commune Makala avenue Kisanga numéro 11 référence sur université
oza na kino oza poso sambela na biso yaka oza wapi tunaka makala ezala wapi ozwika rond-point ngaba etango omona rond-point ngaba nde otuna aveni wana zwaka rond-point ngaba oza na ipene na mbinza zwa rond-point ngaba ozwi komi na ngaba nde okitaka komi na ngaba otuni bola soki aveni Kisangani numéro 11 quartier Kabila oza na Gombe zwa victoire ozwi rond-point ngaba to komi na ngaba otaka komi na ngaba wana otuni adresse na biso to mpe numéro mwana apesi 089 62 69 424 nde obenga et tobondela topesa ba référence na biso eza église oya tobondela mpona yo nzambe akopesa solution et naza koassire yo nzambe tosambela ata na bomoi akangolaka apesaka solution afungolaka vie ya bato soki ozodute mpo omona loboko ya nzambe te benga tobondela mpona yo omona loboko ya nzambe na vina. Merci beaucoup en tout cas tosukisi wana to koba na deuxième partie na biso bolanda ngo pena na bokebi bolanda lolenge nini pasteur Arnold asukaki na bajini wana bolanda lolenge nini est-ce que vraiment réellement eloko oyo ezalaki kati na ye bima mpo lelo abanda te ya biso mpe lelo banzambe. Merci na balandi na biso nyonso, merci na yo pasteur Arnold. Merci na balandi nyonso bolandaki biso boza ebele. En tout cas, je vous aime tellement beaucoup. J'aime vos appels. Naza besoin d'appels na bino ba ya Canada. Benga papa Arnold et vous ala malam. Waza besoin de prière papa Yohana azali. Akobondela pona bino. Ngai pe lokola ndeko na bino pour la soutenir nga moi appel, moi unité, moi méga, moi transport pour me soutenir dans cette œuvre, dans ces boulots. Et vous ala malam. Bino nde botala rabiso te, hein? Bino nde botala rabiso ba diaspora soki binoté. Merci beaucoup à un grand frère, un partenaire privilégié, ce qui était un partenaire Akayo Moko. Serge Koussanika depuis Bundes. Merci beaucoup à toute la famille Koussanika. Merci à toutes les mamans du monde. Ma maman chérie, ma maman Dorothée qui congé. Merci à maman Célé, maman Annie, maman Magui, maman Ogi Bomenga, hein, la maman pasteur. Merci une fois de plus à maman Anne Badibanga. Merci à Koko m'a déjà maman. Là je vois la grande dame, maman Priska Malenga Bikaou. Et voilà, je suis à la fin de mon émission. C'était bien belle, votre humble servante Rachel Gikonji, la perle rare de la presse, la baleine de la presse congolaise. Merci à maman CBB, maman Jeannette, merci à toi. Et je m'arrête par ici. Tout coup à la deuxième partie de l'émission Nabiso. Deuxième témoignage. Bye, à la prochaine. Témoignage de la manne.